Bonjour, bonjour, bandeko na kati ya ministère de Christ. Nzambe apambola moto nyonso oyo alingi Jésus Christ. Soki nalobi apambola moto nyonso oyo alingi Jésus Christ. Jésus Christ azali moto te, Jésus Christ azali liloba oyo biso nyonso toyebi. Oyo azali koyoka liloba ya Nzambe azali pe kosenga lisungi na Saint-Esprit atia yango na pratique. Bandeko malamu moto epelaka na kati na biso. Nzambe aza na obstacle te. Bipai ne bozokende na baeglise bopelisaka mpe moto tosimba na makasi moto ya Nzambe epela ya moninga ekufa te bandeko. Yango lelo exhortation na biso nazolobela makambo oyo etali don moko na kati ya 9 don spirituel. Biso toyebi ke Nzambe apesa biso badon mpo na koutilize yango na kati eglize. Kasi nazotanga 9 don wana me nazobimisa moko kaka oyo nga lelo nalingi koexplike yango na lisungi ya Saint-Esprit. 1 Corinthiens 12, 7 à 11. Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour utilité commune. En effet, en un autre donné par l'Esprit, une parole de sagesse, en un autre, une parole de connaissance, selon le même Esprit, en un autre, la foi, par le même Esprit, en un autre, les dons de guérison, par le même Esprit, en un autre, les dons d'opérer des miracles, en un autre, la prophétie, en un autre, le discernement des esprits, en un autre, la diversité des langues, en un autre, l'interprétation des langues. Un seul et même esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. Natangi awa 9 don oyo Nzambe apesi biso, mais don oyo ngai na lisungi ya Saint-Esprit nazali koloba, nazali kozwa don ya discernement des esprits. Balobi na pluriel Bible elobi yango pour dire que ba esprit bazalaka ebele, mais Nzambe apesaka don wana. Don ya discernement des esprits. Soki nalobi définition nango, le don de discernement est la capacité particulière que Dieu accorde à certains membres du corps de Christ de savoir si un comportement ou une parole est origine divine, humaine ou démoniaque. Don wana ezali ko contrôler, ezali bien na kati ya église. Discernement des esprits, puisque l'esprit bazali ebele. Azali ko contrôler ba don nyonso. Bandeko, yango nalobaka, il faut toujours tozalaka na discernement des esprits. Kondimaka ame kondimela te, kolandaka église kolandela te, ba prophète kolandela te, puisque Bible biso ba faux prophète barobima, ba faux évangéliste barobima, ba faux pasteur, ba faux enseignant, ba faux docteur. Donc wana soki eza na kati église, même soki Nzambe apesi yo yango, okoutilize yango na kati église, c'est-à-dire na kati ya bato oyo bayambeli Yesu Christ. Yango ezali ko contrôler. Est-ce que prophétie oyo ezali euti epai ya Nzambe? Est-ce que parler ya langue oyo euti epai ya Nzambe? Miracle oyo euti epai ya Nzambe? Interprétation de langue ye azali ko contrôler. Bandeko, Satan azalaka kaka esika bana Nzambe bazali. Satan azalaka mosika te. Mpona koloba ke okoki kotika mabe, ozolanda Yesu oboyi mabe, mais okomona ta mosusu moto azali koprophétiser euti epai ya Nzambe te. Sikoyo don ya discernement des esprits ye azali kotala sikoyo moto wana maloba azali koloba eza ya Nzambe te eza ya Nzambe te. Don wana eyaka mingi na moto oyo andimeli Yesu Kristo, azali kotanga Bible mingi pe azali koluka lisungi ya Molimo Mosantu atia makambo ya Nzambe na pratique. Bible elakisi biso Satan ayaka pe lokola ange de lumière. Don wana ekodiscerne ke eza ya Nzambe te, meme aye lokola ange de lumière. Bandeko tokeba na mokili oyo
ekomi mabe. Mutu mpe akoki kosala prophétie ebimi mpe ya solo, mais don wana ete mosusu olakisaki eza ya solo te mpo Satan azoimite nyonso. Parler en langue, prophétie, interprétation, miracle, guérison. Donc délivrance wana Satan imitaka nango. Bato mpe mosusu bazotanga Bible mais baza na kati ya Nzambe te. Bible bato mosusu azointerprete Bible yo tangi ya interprete obi bakoma na Bible. Est-ce que interprétation ya verset wana to ya chapitre na est-ce que outi epai ya Nzambe? Il faut discernement des esprits. Ngai namonaka yango yango malamu mpo ezali kokontrole badon nyonso. Ezali malamu tosengaka Nzambe yango tolukaka lisungi ya Molimo Santo ya kotangaka Bible mpo tocomprendre makambo oyo ezali koleka na mokili oyo. Pierre azalaki moyekoli ya Yesu. Ayebisaki mokolo mosusu Yesu mpo Jésus Christ ayaki mpo akufa mpo tokangwama. Mais Pierre alobi na Jésus Christ mokonzi sala te makambo wana ekomela yo te. Jésus a discerné mbala moko ezali ya Nzambe te abi arrière moi Satan. Oyo ezali pensée ya Nzambe te mais ezali pensée ya moto. Abenganaki Pierre te mais abenganaki oyo ezali na kati na ye. Soki otali ozomona ke azoyokela mokonzi na ye mawa mpo akufa te. Même ata yo soki oza na place wana obi mokonzi nanga kende te. Mais Jésus amonaki ke eza ya Nzambe te. Azalaki na discernement etant que moto. Actes des apôtres 8, 18 à 24, Simon amonaki bato bazo imposer bango maboko na basali ya Nzambe ye pe aye alingi apesa mbongo po te bapesa ye pe don wana et pourtant don wana basombaka yango te ezalaka nde makambo oyo Nzambe atiaka na kati ya moto po na kosunga église. Directement baportre bayebaki ke euti epai ya Nzambe te mpo bayebaki ke basombaka yango te. Bible ete ya biso malamu. Balobaki okende kokufa na mbongo na yo. Actes des apôtres 16, verset 16 à 22, Bible ezolakisa biso ke esprit ya Python ezalaki basali ya Nzambe bazali baye mais esprit nzango bakaka oyo bazali basali ya Nzambe le plus haut. Effectivement bazali basali ya Nzambe le plus haut. Balobi yango plusieurs jours, esprit nous bango plusieurs jours. Mais baportre ba discerner que eza ya Nzambe te mais azali ko balikambo ya solo bande ko Satan za razo bate. Akoya likambo ya solo mais eza ya solo te babi ayaka lokola ange de lumière. Tant Jésus Christ Satan kende ko tenter ce qui totali bien azali ko loba bazaki loba il est écrit ce qui Satan lobi il est écrit Jésus babi il est écrit. Satan azali ko lubakaka na ba verset biblique mais azali ko interpréter yango na ndenge ya mabe. Yango il faut kozana discernement pona ko tala ndenge moto oyo azali koteya. Esprit ni ezali na ye po a interpréter modèle wana. Yango bandeko na ngai don wana nalobaka ezali précieux na kati église. Makambo ya mabe ekomi. 1 Jean 4 ezoyebisa biso boye. Soki tobandi na 1 toketi na 5 totiaka foi na biso na baesprit nyonso te. Mais ntango bazoloba bongo Bible ezolobaki ezalaki na bapayen te mais ezalaki na kati église. Ezali bandimi na kati église. Satan koki koya koutilize pe bandimi na kati église. Mutu aboya masumu azolanda Nzambe. Satan pe akoki kokota na kati nto wuti komona ngo pa ya Pierre. Pierre azali kotambola vraiment na Jésus sika moko. Comment Satan akotelaki ye po aloba na Jésus ndenge wana. Bandeko soki omoni ndeko na yo abungi nzela azoprophétiser mabe oza mwana Nzambe sambela mpona ye kotiola ye te. Azwi message ya solo mais euti epai ya Nzambe te. Tokeba na bamateya, tokeba
na basaleli ya nzambe tozobenga basaleli ya nzambe moyen mpe tolongola bango ezali te moyen mpe toempeshe bango ezali te mpo bible elobi ke bakozala na kati na biso yango na évangile bayebisi jésus christ apesi lisese moloni bilanga aloni bambuma na ye bagraine moyibi mpe kolona mpe esika moko moyini batuni patron oyo olonaki moyini mpe ekolona lisusu kaka wana tolongola ya moyini abi te tika bango bagraine wana nyonso ekola esika moko ntango ekokola bien nde tokoyeba kolongola oyo ya mabe wana sikoyo tokómi nde na fin du monde ya kolakisa oyo bazosalelanga te bazosalelanga te bible ifo ekokisama donc ata bokangi bango ata bozwi bango bobomi bakobotama kaka mpo bible ifo ekokisama bible c'est la vérité oyo nyonso ezolobama boye eza biblique tokoki koampeshe yango te me tosengaka nzambe discernement des esprits nzambe apambola bino bino nyonso bozali koyokanga na nkombo na yesu kristo